papa mama na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi elenge mwasi mobali mbona yo elo na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya mercredi le 1er mai 2024 mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po yete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ya liboso papa mama natondi nzambe okeli na nyonso na bolingo na ye asepeli lisusu ngai na yo tokutana toyoka maloba na nzambe apesi bisusu pema na bomoi pema oyo eleki wolo pema oyo eleki diama pema oyo ya motuya oyo ngai na yo tofuteli yango mbongo te na yango wana tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Papa mama teme nazali kolobela avant obundisa mutu ndeko na ngai mituna malamu ye azali nani. Papa mama mutu oyo azali elongo na nzambe soki yo ozali kobundisa ye yeba ete nzambe na ye akosukisa yo yeba ete nzambe na yo akoimilie yo yeba ete nzambe na ye akozongisa yo na putulu. Na yango wana papa mama teste na biso ya introduction ezali na Matthieu 18 tukotanga na verset 18 avant tokoba. Papa mama yoka maloba oyo ekoma mikuna nazali koloba na bino penza ya solo nyonso oyo bokokanga awa na mokili ekokanga mape na likolo penyoso oyo bokufongola awa na mokili ekofungwa mape na likolo. Ndeko na ngai nakanisi ete lelo oyo bato ebele bazali koniokola bango bato ebele bazwi ba probleme ya ndenge na ya ndenge po ete bato nde bazali kolukela bango liwa bato nde bazali kotumbola bango moyenge bene yoka teste na biso lelo oyo tukukabula yango oyo ezali na pisome 105 papa mama s'il vous plaît na verset 15 balobi na biso boye ne touchez pas à mes oins et ne faites pas de mal à mes prophètes. Ndeko na ngai bosimba bapakolami na ngai te bosala mabete epai ya basakoli na ngai. Papa mama ezalaki na mwana mobali moko boye alingaka mingi komela masanga akotaki na quartier moko esika oyo akendaka kotala baninga na ye oyo bamelaka masanga basalaka masumu kofinga bato kaka na quartier wana kotonga makambo ya mabe na kati ya quartier wana. Tango akomaki kuna ezalaki na butu ndeko na ngai mboka nyonso wana to quartier nyonso wana ezalaki molili kasi kaka na ndako ya mutu oyo bango bafingaka mwinda ezalaki kopela bazalaki na courant. Papa mama ebendaki makelele mutu wana atie songi songi esengeli toboma bango tokata nanu courant wana bongo toboma na ye ye na bana na ye. Papa mama mokolo ndako wana azalaki na mwinda na ye innocent ayebi te et pourtant bato nyonso babandaki kokende kocharge batelefone na bango kuna kolamba kuna pe bazali kofuta mbongo abandaki kozwela ngo mosolo. Tata wana papa mama na batu na ye wana mayele mabe
bake ko baluka na sima ya ndako po ba benda singa wana ya kuran ba kata kuran. Ba meka ki mwa tester na bango ya mukie ba meki ba moni ki kuran ezala ki papa mama. Tango ye asimbi boye abenda nzoka nde papa mama asimba ki fazi na netre. Papa wana akangama ki na kuran. Nde konanga yi paniki general baninga na yemi bale wana tango ba yepe ba simba ye ba longola ye papa mama bango susu bakangama ki ba kufaki. Nde konanga yi nalingi na lobanini. Esengeli koyeba soki ndako wana mobimba ezalaki na kuran. Suksi papa mama ya mwinda oyo ebandaki kopela. Nde konanga yi ezalaki groupe électrogène. Menzo kande na biso bato papa mama suksi na biso ezali nde Nzambe oyo azali likolo ya haute tension. Nde konanga yi kuran wana ezali molimo mosantu. Mwinda oyo ezali kopela papa mama yo ozali pole bisika nyoso okokende okomona na mwinda. Yango wana bato ya molili bakolinga yo te. Nzambe oyo azalaki mayele papa mama na ebandeli ya mokili amikabolelaki pole na molili. Ndeko na ngai tango nazali koloba basimbaki fazi na netre ezali nde yo na libota na yo. Ndeko na ngai mutu nyoso oyo akosimba yo bakokanga malokola tata wana na baninga na ye bakufaki. Ndeko na ngai yo ozali ya Nzambe. Nzambe alingi yo mingi. Ndeko na ngai babundisaka mutu oyo azali na Nzambe te elongo na Nzambe te okozwa probleme grave. Papa mama Nzambe na biso azali le tout puissant. Azali le seigneur des seigneurs. Azali le roi des rois. Papa mama Nzambe oyo azanga ebandeli azanga pesuka. Ndeko na ngai Nzambe oyo asukisaka bato ya mitema mabe. Nzambe oyo azongisaka mutu na putulu. Ndeko na ngai yo zali mwana ya le roi des rois. Nani oyo azali kosimba yo? Nani oyo azali kotia mobulu na libota na yo? Nani oyo azali koya ko escroke yo bambongo? Nani oyo azali koluka kobwakela yo maladi to esi ya bwakeli yo? Nani oyo azali koluka kolia batu na libota na yo? Goliati nini wana papa mama nazali koloba na yo? Nzambe oyo azali kokweyisa ye na nzela ya molimo papa mama pe na nzela ya kondima. Nga nazali komona ndenge nini bayini na yo bazali kokweya pe mingi bazali kozonga na putulu. Ndeko na ngai kobanga eloko moko te yo ozali ya Nzambe. Papa mama oyoki yo moko ne touche pa a mes oin et ne faites pas de mal à mes prophètes. Ndeko na ngai mutu oyo aza elongo na Nzambe avant obundisa ye mituna okozwa probleme. Lelo oyo batu mususu bazali kofandela batu na bamakita banguna po ete bazali komona mwinda na yo papa mama ezali kongenga. Moyenge benedisika nyoso ozali kokende bazali komona ozali kongenga. Yo ozali lokola liyebo papa mama balona kayote bisika nyoso okobima. Yo ozali lokola aigle papa mama ozali mpongo. Ozali diferana na basoso yango wana ozali komona bazali kobundisa yo. Ndeko na ngai bango bayebite aigle aprofitaka tango mopepe ekomaka makasi bakukanisa akwei nzoka nde azali komata. E ndeko na ngai kobanga eloko moko te mwana na Nzambe nazali koloba na yo retour à l'expéditeur. Mabulu nyoso oyo banguna basilaki kotimola po ete yo na bana na yo bokufa bokweya kuna bango moko bazinda kuna na kombo na Yesu Kristo. Ndeko na ngai bakobundisa yo bakolonga yo te. Yo ozali ya Nzambe. Ndeko na ngai mutu nyoso oyo asalaki yo mabe yo limbisa ye kasi ye atikali na probleme na Nzambe. Yo mutu osokoli maboko za na probleme na mutu wana te me ye mabe oyo ye asalaka soki atiki yango te azali kokontinye papa mama. Nga nazali koloba na yo na nzela ya kondima nazali komona ye na mboka ya bavivante nazali komona ye na mboka ya bawa. Ndeko na ngai ozali ya Nzambe yango wana tika kobundisa basali ya Nzambe okozwa probleme. Tika kobundisa moyenge bene. Nani oyo akangi moyenge bene?
nani oyo azali kobundisa yo na libota na yo ndeko na ngai nani oyo azali kochela yo ba barrière tango mosusu alingite yo oleka yebisa ye ba barrière oyo atie ezali mokie azo meme bangomba acha liboso nzoka nde na nzela ya kondima nyoso oyo tokosenga papa mama nzambe akopesa biso yango bangomba wana ekolongwa na kombo na Yesu Kristo soki tolobeli kambo bangomba wana papa mama ekomona na lisusu te nzambe na biso afandi na kiti na ye na lola aleki bangomba wana na mulai papa mama akobanga eloko moko te nzamba kolongisa yo po ete asimbi yo na loboko na ye ya mobali mutu nyonso oyo azali kobundisa yo na libota na yo mutu nyonso oyo azali kosala ba aventure ezala na foyer na yo papa mama tala ye wana azali kozwa ba flesh ndeko na ngai mokolo mosusu okomona ye lisusu te bankembo wana ezali mpona tango ya mokie moto azali eloko ya pete ndeko nanga mutu nyonso azali kotelemela yo na bomoi na yo alingi te oprospere azali kofrene vi na yo ndeko nangai na ntango kaka ya moke okomona ye lisusu te nzambe oyo asukisaka nzambe oyo aimiliaka ndeko nangai na kanisi na suki wana yo moko papa mama oyoki maloba oyo nga na yo touti kotanga nazali koloba na bino penza ya solo nyonso oyo bokokanga awa na mokili ekokangama pe na likolo pe nyonso oyo bokofungola awa na mokili ekofungwama pe na likolo ndeko na ngai mutu nyonso asotelemela yo akokoka yo te nzambe apambola yo nzambe abatela yo nzambe apesa yo kimia na libota na yo na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi tika ete Yawe apambola yo pe abatela yo tika ete Yawe angengisela yo elongi na ye pe apesa yo ngolu na ye tika ete Yawe amona yo pe apesa yo kimia na kombo na Yesu Kristo emission dingambo te oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mosusu bye bye.